Ok, obi oyo eza nini? Oyo eza trompette ya Batabwa, ezalaki. Ya banani? Ya Batabwa. Tabwa? Batabwa. Batabwa bazala wapi? Batabwa bazalaka na Okatanga. Okatanga, ok. Meka nanu. Ezalaki moyen ya communication mpo obenda moto, otindi yango mpe. Ok, ça va. Bongo oyo mama oyo tomoni mama. Wana eza femme, femme mendiante. Femme nani? Femme mendiante. Ok, ça va. Luba. Ok, bongo oyo azalaka na basete boye, namona basymbole mpe partout basalaka na basete boye. Oyo eza benelua, oyo eza ya kiti moko ya Kasai. Omoni batatouage wana? Eza mwasi aza zemi, nde batie batatouage wana. Ok, awa? Awa eza coffret choko encore. Ok, mpona bombaka biloko. Omoni? Mwa mbongo, mwa kodia. Ok. Oyo eza bouclier. Ya bitumba ya bakoko. Oyo ya province nini? Oyo eza ya province ya Okatanga. Ok. Oyo mosusu eza bouclier ya protection na guerre na village. Oyo eza ya Bakongwa, Kongwa. Bakongwa. Bakongwa. Oyo mosusu eza trompette encore, moyen de communication ya Benelua, lelo eza tribu moko ya Kasai. Abetaka yango mpona kosignaler likambo chef akosala. Ok, meka nani kobeta to ason yango. Ok, betaka makasi. Betaka makasi. Moto mpe akobeta yango na mboka, fazala moto apema. Ah, faut vraiment olia, otonga, nde vraiment meki yango. Ok, oyo aza makolo mokuse boye, opiki me. Oyo eza coffret mosusu ya Basongi. Oyo eza statuette Zimba. Oyo eza statuette Bangata. Bangata. Oyo mosusu Bangata. Oyo awa eza mwa portail ya bapygmées. Eza nini? Ezalaki portail. Eza lokola portail ya sika. Batiaki yango na baite. Oyo eza bakane na bachef coutumier. Ntango bazotambola, tamboli na yango. Oyo eza ya Babuyi. Ya Babuyi. Oui. Oyo eza ya Bacoko. Oyo eza Lega. Oyo eza bastatuette wana, fétiche songe. Fétiche songe, donc makambo ya kindoki nde evandi wana. Wana mpe kitoko vraiment, donc mpona kotala na ndako quoi. Comme ça bandoki nyonso bandoya bakutana mpe kindoki moko azalaka déjà wana. Ok. Oyo eza statuette Eluba, mama aza na bebe na ye, abimika mwa maternité. Oui, ok. Ah, mpe namoni mosusu eza awa ya mike. Bamike. Oyo ye aza na marabout? Te, wana aza danser. Ah ok, aza artiste. Aza danser. Ok, bongo oyo aza na liseke? Oyo fétiche Lega. Ah ok. Fétiche Lega. Wana mpe moto ya makambo lisusu. Si omoni yo moko ndenge alati. Ye mpena aza moto makambo. Ok, bon, tozwa temps mpenza mingi te mpona masolo ya nyonso. Donc déjà c'est bon, en tout cas eza likembe, oza likembe ya bato ya mboka nini? Luba. Luba, ok. Bon, wana touti komona ezalaki babilembo ya bakoko na biso oyo basalelaki, donc basymbole ancestral na biso. Donc vraiment faut comprendre que eza vraiment makambo moko ya bwani ya kosakana te. Donc nana osepela tant tokendaka bawenze. Ntango tosombaka ba maye oyo ba mindele basalaka, eza mabe te, comprendre, eza mabe te, na condamner yango te. Mais kasi na bandako na biso bayindo baafricain, tosalaka de toutes les façons ke tozangaka vraiment te oyo ezali likelamu na biso. Ozomona oyo ezali likelamu na biso, oyo eza masque, oyo eza masque, eza eloko moko ya kitoko makasi. Donc nde tosalaka, ezalaka naye na recommander eloko moko boye na bandeko na biso, ndenge ezalaka mariage coutumier, hein? Na esika toyoka na bacadeau moko boye ezanga nango ntina. Moni cadeau ya TV, TV ebebaka nango, eya cadeau te, te, eya cadeau te. Opesi moto congélateur, eza nango cadeau te. Motuka eza nango cadeau te. Mais so opesi moto eloko oyo eza libaya, obota bana bakomi na ba 50 ans, 80 ans, yango eza kaka, ekufaka te, comprendre, ekufaka te. So bayebisi yo ke oyo nde eza boto mosusu, omoni ya ba 15 ans, ba 20 ans, eza kaka na âge, donc eza kaka toujours na vie. Donc voilà, mais esika topesaka bacadeau ya lolenge wana, donc c'est là vraiment topesaka bacadeau oyo ntongo babi mariage coutumier, maye oyo mpe toza kopesa moto yango ebalana vraiment na coutume, ebalana vraiment na bokoko na biso. Nde yango vraiment eza bozenga na biso. Donc voilà, oyo mpe susu eza eloko mwa kitoko, ozomona. Donc okozala nango soki yango, et puis ozosala yango na bana, ozosala na bana, et puis osala mwa bana mwa boye, olongola déjà bana bobangi na bomwana. Po lelo eza eloko nga na nkambo, ezali eza na bato mosusu basambelaka mingi, voire même bapasteur, oyoka asambelaka vraiment makasi, abangaka Nzambe. Lelo elokambaka babangaka mpe na négativité. Okambo aza pasteur mais aobanga na ndoki, moto aza pasteur mais aobanga na eloko moko akobanga te. So bayebisaka ke non, moto wana asalaka, asambelaka loge moko boye, négativité ya bangi, mais osambelaka mpona nini? Donc c'est-à-dire biso bato mpe na Fumuki Mbango tokomprena déjà ke oyo eza makambo na biso, esengeli na bandako na biso tozalaka na yango, mpo yango nde eza kibo biso. Donc oyo ezalaki message na ngai Eboka Style nakabwa na bino. Donc en tout cas eza yenge kaka tota eloko oyo esepesinga makasi. Lakisa ngai, zwelanga mpe video oyo. Namoni awa bilili eza malamu, oyo balataka mono, oyo balataka yango. Ok, donc oyo so otali, omonaki eza eloko moko mpena kitoko makasi. Voilà, ezangi kolata. Bomona banke no ngamo azolakisa bino frère à l'appui, oyo eza makambo na biso ikokoko. Voilà, donc oyo eza makambo na biso Eboka Style yeyo, ya mpenza kitoko makasi. Donc soki mambo te obanga, donc makambo oyo eza makambo na biso, biso toza bayindo, makambo oyo na biso. Donc nga shenga na palais, soki oyo okima okomona babiloko oyo otala ebele, okokima. Donc nga chez ngai, ata babelaka oyo nakenda na projet mpe Boka Style, balobanga kuna nakende te, po kuna kindoki, kindoki nde biso ya mabe. Eza mabe te, eza mabe te. En tout cas nasepeli makasi, bozwi déjà mwa message. Et puis voilà, tosala vraiment effort na bandako na biso, tozangisaka biloko oyo te. Eza kitoko, eza kitoko. Mundele soki aye kotala yo, kolesa ye bashawarma na bango wana te, lesa ye na pondu, madesu, ozo comprendre, po wana nde mablo na biso, mwa mbika. Sikoyo yambi mopaya moko boye, ozolese biloko oyo aliaka déjà. Eloko lisusu na kamwaka, omona bablanc ntongo bayaka Afrique, balinga toujours bazonga na biloko na biso. Omona ye na bikeko, asomba baœuvre na biso bakulutu basalaka. Mais omona noir, soki azongi na mboka na ye, te mosusu to abotami ya libanda, azongi na Congo to na Afrique, omona so otali biloko akosomba na moko biso kanda. Asomi batélévision, asomi batorche. Ozomona, en tout cas oyo nde eza mama na biso. Okosomba neti batrompette wana, osombi yango, soki obeyela bana na yo, ata bakendaki kosakana, neti oyo. Donc voilà, neti oyo nde eza boso nazala na ndako na ngai. Pourquoi? Parce que soki nabenga bana na ngai, neti mwana ngai liboso komona eza Kongila, mwana ngai liboso komona eza Kongila, soki nabenga neti Kongila, ayebi ke soki papa tie kaka pema. Donc en fait, faut la souple, papa, on est dans la on a bien, en tout cas, ya kobeta, ya kobeta. Donc beta ngo susu mpo nga mpena, en tout cas, bobesinga mpe makolo. Voilà, okoki ndenge ezolela. Donc so nabeta ngo mbongo, so ekongi na bandaki kosaka na baninga na ye, mbala moko abeki: "Papa abengi ngai." Papa azali. Ça pourtant tobenge na telefone, so tika ye wana, ye mbango aotala papa na ye, en tout cas.